Kaka ezalazalaka nde kaka tolobelaka. Bonjour, bonjour, bon après-midi à toutes et à tous et bon week-end à vous la famille. Mingi alobela eza te, balobi mingi mingi si tipesa ntango mama Charlotte Pigeon, balobi topesela ntango na biso mpe yango ekoki. Oyo balobi na kikongo tamuzi fue ifweni Kabe Boy Jésus Matamoros Gora et Tony Sosa se présente toujours chaque fois, la famille monde entier. Mingi mingi oloba eza te, si topesa ntango, on corrige le Maroc. Royaume yango eza d'accord, Londres eza d'accord, Paris eza d'accord, monde entier eza d'accord. Si topesa ntango, rien à dire, tozopesela kaka ntango. Mingimingi nalobaka lisese oyo mama Charlotte Pigeon, oyo oyebi mama Nzambe ya bamama Londres. Nalobelaka lisese moko: Noé atindaka corbeau liboso, corbeau akenda kolia na ye misuni. Ntango atindaka pigeon, pigeon ayaki, azongi na réponse ya malamu. Lite yango oyo bolanda, si topesa ntango, ntango zifweni, ntango na biso ekoki. Mingimingi kabe bo Jésus Makambo Rose, si topesa ntango, toza partout, Facebook, YouTube, donc partout na basite nyonso to olingi oluka okuta. Si topesa ntango, beta komona bayaya bien baza, bavrai chéri baza, bachroniqueur ya bien baza, masolo ya bien eza na kati, donc information ya monde entier eza na kati. Si topesa ntango, donc mama Charlotte Pigeon, kabe boy Gora yeyo Jésus Matamoros, mwana na azalaka na royaume, donc naza prince mpona vivaka na royaume. Mama Charlotte Pigeon, umela, longue vie à toi. Mingimingi koloba eza te, kaka tozoloba kaka bandeko bopesa litoi mpe bopesa misu, soki tomoni to ekoyoka. Si kopesa ntango, mama Charlotte Pigeon, Nzambe ya bamama Londres, rien à dire. Kabe baoyo apesaka mbote, ezali tous mes potes oyo balandaka. Si kopesa ntango, Joel Chika alataka propre, Hidalgo Kazeza hydraulique, yo yebi papa Fulus seke bien, yo yebi Kevin Simba Skeleu, mon frère apod ya kati ayebi. Nabosani te masa na ngai susu Gabe Muyambo, masa na ngai susu ya kati Teni ayebisa soki ye adeba libota. Boyebi bino, nazalaka na bino déjà awa, tolandaka siki pesa ntango. Merci beaucoup, on est ensemble. Check de la part de KB Boy, siki pesa ntango, c'est à vous.